esika nyonso tozolanda biso tika kimia na Yesu Kristo Nazareth ezala elongo na yo Zambe bandeko azali nzambe réel atalisi biso ke ya solo azalaka na musala na biso toti kolekisa vraiment un grand travail campagne moko munene uti koleka campagne ya mukolo moko te campagne ya 8 jours wana omoni ke batu bazo répondre ndenge batikala jamais pour répondre dès les premiers jours ozomona déjà ke te vraiment awalika mona nzambe zao vraiment tozokumisa nzambe pe kopesa nzambe merci mingi na oyo vraiment atalisi biso ke te azalaka pe longo na biso bisika vraiment nzambe akutami azwa lokumu kembo pe ezonge epai na ye tozopambola yo pe moto ozolanda biso oyo ozalaki toujours fidèle kosoutenir biso pe na baprière kosoutenir biso na bamoyen financier na yo vraiment tika nzambe alola pambola yo ozala oza mosali ya nzambe ezala oza mwana na nzambe kimia na Yesu Kristo pe lipamboli na Yesu et accompagner yo même à ta de loin même de près tu étais là pour na soutien na yo na musala ototi kolekisa zamba lola akanisela yo et si koza bien aimé babu donc pour na ko bisa ici koza ce qui déjà comme ki konimba yebisa muto alalaki eke babuki bikeko babandi papa na musaba na nyonso mama na musaba ndeko tu obakutami na kati ya ndako ndeko elenge mwasi mobali vraiment bonga na bino oyo tobengaka le moment important na kati ya vie ya mutu yango Zambe na lola akokela yoke na buto lelo soki tokosambela tosambela pe bouger trop na nzambe parce que ezali très important yangwana tosambela teka pona que tosambela mais tosambela pona ko bouger trop na nzambe pona ko bouger bisika nzamba zali que ba prière tozosala o quand même et apporter fruit moko fruit wana tobika yango na ba misala na biso tobika yango na kati ya mabota na biso tobika yango na bandako na biso tobika yango partout tozokoma batu quand même ba remarquer que te oyo eza bato basambelaka parce que bato basambelaka bazana lolenge na bango bazana ndenge na bango bavivaka et ba dépendaka na o situation mboka te conjoncture mboka te mais ba dépendaka na nzamba lolo donc ceux qui nzamba décider même ata esikana eza désert mais bisikana ekomaka bisika batu pe kofana bato alusamba c'est pour cela bandeko moment ya prière eza moment moko très très important na kata via Dika nzamba pambola yo mutu prière. Amen. Si kozali vraiment nzamba mona yo déjà parce que au telemi déjà telemi amoneza décidé que année oyo ezala année vraiment année ya ilonga. Ezala année ya victoire, ezala année ya bénédiction. Nzamba pambola yo. Amen. OK na so tenir yo information ko informer que toza déjà na kati ya service na biso ya 5 jours ezaki recommandé par les prophètes que ceux qui aussi si campagne à la fin de service mokwas il y a 5 jours service anatina na ngweza yake makambu nyonso oyo nzamba salaki na kati ya campagne na biso grâce au nzamba de versaki grâce wana tobika pe mbuma na yango donc c'est-à-dire on nzamba salaki sikol photo buka ba fruit na yango omona nzambe a organisé donc nzamba saliki na kati ya musala oyo akitisi bénédiction na ye na kati ya via bana na nzambe diable peut azaka musika te ayaka pona koboto alors c'est pour cela ba prophète va recommander que ceci ya ke tango kosili sa campagne première semaine na semaine zolanda okota service moko à 5 jours pona kobika ba mbuma ba fruit ya musalo bokotaki detina ni toza na kati ya service na biso ya 5 jours eza pas cité discipline bazopesa eza pas cité eza secte ya ke oloba batia sec nana za suki te batie yango léger ya ke mutu nyonso tu a participer ole so pambola yo amen esiko za betela na Yesu maboko ya bien bien de
Nzamba pambola yo toni ko banda siko prier na biso position ça ya côté le malikolo position ça côté le ma ndeko to soki na kokumisa Nzambe ko pambola Nzambe bandeko otiko biso ke Nzamba salaka Dieu existe et ça te ya ke okamatane tso komi ko fente na mafuta na mai na mushwa te Nzambe ye moko na kati na yakoka kombo na yeka pamba otobelelaka akoka na yango mutu moko ko sote ke il faut ko sangisana telle chose mai pourquoi mai pour ni ko utiliser kombo na Yesu te directement dans la prière il faut ko belela Nzambe Nzamba salaka ndenge za bo babuki bikeko tobelela ki Nzambe tobi sala na biso pendant les 8 jours 8 jours eza mukete campagne ya o stabiliser bato pambola mosel ne totalisam tika Nzamba pambola ye to soki ne ko pambola Nzambe bien aimé pona bonté na ye wana pona grâce wana nenga ndimaki ete yo lelo tokutana biso na yo eza grâce na Nzambe eza bolamu ne si ce n'était pas ça mbele na minito ozwi biso te donc soki ozwi biso na kati ya chambre na yo na kati ya salon na yo na kati ya mutuka na yo na minute ozotambola na nzela yeba ke eza grâce na Nzambe rien ne vient par hasard et par Nzambe hasard ezalaka te tika Nzamba azwa lokumu ndenge asali biso grâce oyo yake na minute oyo tokutami tozosambela soki tozosambela muntu alosambo ata oseke lelo mais lobi tu vas changer ton langage changer langage tika Nzamba azwa lokumu wasala biso grâce yake tosambela mpe toluka ye na bosolo po bato misusu bazoluka ye na kotatone koluka kosangisana biloko mosusu batiki ye deja bame oluka baforce te ya biso aza na likukuma te aza na biso elongo tozopambola Nzambe bien aimé aba tobanda kopesa Nzambe merci kotombola ye kopesa bakombo na lokumu po etabongi na yango grâce asali biso totombola ye tozala reconnaissant na ye tombola mongongo bisika ozali tosambeli na kombo na Yesu Masiya Nzambe na pambolio na commission Yahweh na pambolio na commission l'assistant d'Israël Nzambe na kosala kokamwa na Letela mayo oyo sali biso grâce papa pona bolingo pema na yo Nzambe malamu soki yo te Yesu me biso tomoni moma oyo te soki pona bolingo na yo te Shaddai me biso tomoni moma oyo te kumisama Nzambe lelo kumisama elombe kumisama nkosi ya libota na Yuda letelama Nzambe na bikam letelama le Dieu tout puissant letelama le puissant de Jacob Nzambe oyo zondi makobatela biso Shaddai yongo zondi makobatela biso depuis butu kilo moma oyo Yahweh depuis tongo alobi kilo ngonga oyo toza na bomoi batelaka Naba ba remercier journée mardi oh naba ba remercier pendant journée mercredi ba luka ke longi na yo naba ba luka ke longi na yo te bango nyonso bazana bomoi tout ça ça dépend de toi kumisama Nzambe na mawa Nzambe oyo abimisaka moi na ye pona bato malamu mpe pona bato mabe kumisama Nzambe nelonga pote yo ngosalaka grâce na ba oyo olingi yo ngosalaka ngolu na ba oyo olingi voilà pourquoi nazali koletela kombo na yo voilà pourquoi nazali koleve kombo na yo mobateli malamu soki na kumisio ete Shaddai na Letolama Nzambe lelo letolama le roi des gloires Shaddai kumisama Nzambe malamu Yesu masimi komikola yo letolama le roi des gloires letolama mobateli malamu nazali koleve kombo na yo mo centre na Israel nazali koleve kombo na yo osalaka bikambo elekelaka bana na bato kumisama yo osalaka bamiracle oselekelaka mayele na bato bisika bato basuki Yesu masi ntango topusanaka epa na yo yakolo tozwaka solution kumisama Nzambe lelo kumisama Nzambe na bikam letolama le roi des gloires letolama le Dieu souverainement élevé letolama Nzambe na nguya yo nazali koletela kombo na yo Yesu masi nazali koletela kombo na yo Shaddai nazali koleve kombo na yo pote yengo bongi na nkembolo kumpema sanzoli
yo nde bokomelaka yesu masi soki yo te tokomelaka bien-aimé nzamba pambola yo. Donc si kozali zala branché bien, zala branché même ceux qui osambeli bien, zamba kota la yo ayoki yo mawa. Amen. Situation na yo ebongwani. Bela le malheur est commis bonheur. Commis bonheur, zamba na zana capacité ya kobongola mawa po molili ba imposa kiyoa mawa ne komi esengo. Donc esika ya kotaka mawa ekomaka esengo. Koma kesengo. Ntango akotaki na fête wana bato ba utiliser nyonso tout oyo ezalaki ya fête après sili bato bafani mawa. Bafani bayebi te bakobandela wapi baosukela wapi. Ya neti bato bake fête boye pa bato na baliete biloko si kolo fête azomituna bandeko na osuka wapi ebopeki na obandela wapi. Mais babosanaki te. Jésus était là présent. Ceux qui a côté na matanga ekomaka fête. Amen. Bandeko ceux qui yesu akoti na kata vie na yo wana eko changer. Amen. Mituna eza Clémentine to Clémentine te. Mais pourtant eza Clémentine. Mituna eza Roger to Roger te. Mais pourtant eza Roger. Ceux qui nzamba koti na kata vie ya mutu aswaka forme. Amen. Mutu aswaka forme. Quand Nzambe a changé malheur na yo comme ça. Amen. Il y a beaucoup de gens qui ne connaissent pas. Comme il était aussi invité un jour na kata fête. Présence na kata fête wana. Et ça l'a dit que kolo fête à perdre te. Kolo fête à kutamaki. Donc mayele suki. Mais comme Jésus était là présent, bandeko. Et si comme to sukaka ne sika yeso bandaka. Amen. Na santé na sana ngo sida kangio. Cancer na matrice, cancer na poumon, cancer soki ya makila. Osumi mona osuki okobandela wapi okosukela wapi na mulongo ya bano sana bango. Osumi tuna na kosukela. Il y a un Dieu quelque part. Dieu existe, bien-aimé. C'est pour cela que ça ait confiance. Il existe. Omona bilembo na ina azali koinvoke kombo na yo oyo yokaka mpe oyo yanaloka losambo azali koinvoke kombo na yo oyo kete ya bal nzambe oyo ayanolaka nazali koinvoke kombo na yo yesu kristo car tu es un Dieu incomparable yo oyo bongwani te yo oyo ozalaki le même hier aujourd'hui éternellement ikete yo telema butu ya lelo kati na bomoi na ngai Yahweh Mosela Dimanga. Yes, Masini Kobele la Kombo na yo. Shone Kobele la Kombo na yo Nzambe na nguya. Yes, Masini Kobele la Kombo na yo. Telle molaka na komi mon sabuti lelo. Yahweh na la poste na yo. Je sais que sans toi je ne peux rien faire. Voilà pourquoi na Kobele la Kombo na yo Nzambe na lo. Voilà pourquoi na Kobele la Kombo na yo Lombe. Zambo ya kana fait le vol invité. Non comme on se comporter comme si on serait qui nous polo tête. Au moment où Basanga Silaki, on y avait qu'elle est dans la fête. Basanga Kolele Nzambe ya Lola. On serait invité. Mais on serait qui va la sonité. Car tu le savais bien que on savait la caillou, atika la jamais la sol. Aliko invoqué Kombole yo Nzambe na bikam. Uti le Shaddai. Aliko bele la Kombole yo Nzambe le Yahweh aliko bele la Kombole yo. Telema Nzambe na nguya. Telema Nzambe le Telema le roi de gloire. Telema Yesu Masi. Uti le dans la poste na yo. Uti le dans la poste na yo Shaddai. Yahweh avec toi Seigneur je vais cette nuit. Voilà pourquoi j'invoque son nom Yahweh. Telema Nzambe na bikam. Mimo Sarata Moulaye bitumba na ngai. Bipai bandoga famille basanga ni contre ngai.
epai montamulile esanga mpona kombatela ngai telema yesu masi yo lekana kobundelanga papa telema lekana kolongisa ngai yesu masi nalikobelela kombo na yo lombene tumba nalikobelela kombo na yo moyoki losambo nalikobelela yo oyo kimaka jamais liboso ya bitumba telema nzambe na bikambo telema le Dieu tout puissant yaka yawe yaka le Dieu tout puissant yaka nzambe malamu butu ya leo tozala posa na yo butu ya leo tozali na posa na yo telema yawe telema elombe kotambola ya bitumba na ngai telema yesu masi nayebi ete na yo elongo banguna bakokima voilà pourquoi il est écrit bakoya na nzela moko mais bakokima na nzela sambo mais je sais que sans toi je ne saurais pas les effrayer je ne saurais pas les poursuivre telema nzambe na bikambo telema elombe yo oyo bengami le capitaine de l'armée céleste telema na bomo na ngai yesu masi nazali koinvoke kombo na yo yo oyo lobaki konke evokera mon nom sera sauvé nazali koinvoke kombo na yo yesu masiya yaka yo mimonisa na vi na nga papa yaka yo mimonisa na vi na nga sambelelo yaka buti ya lelo yesu masi mimonisa papa mimonisa sambelelonga mimonisa kati na bomo na ngai yawe mimonisa na vi na ngai yesu masi yaka yo tase de quoi tu es capable même devant kindoki ya famille soki bakutinga moko bakotelema na kanda mpona kofrape ngai mais soki bakutinga naza na yo bango moko bakobanda kolenga mpo bayebi de quoi tu es capable yo oyo renversaka Goliath telema nzambe lelo na Comme on a été blaka, Yahweh s'appelle blaka, nani lokola yo je vais jurer telema Dieu d'amour. Zambi wa mukalenga wanye Osana wanye mema webe dolaku di Zambie mukalenga Osana waniwe dolaku di Zambie mukalenga wanye mema webe dolaku ikala bana babantu beyemela batatu abuwe ninya kwangani yesu kundeke jibwale osana wanyeyo mema webe ndolaku di Zambie mukalenga osana waniwe webe ndolaku di Zambie mukalenga osana waniwe webe ndolaku ikala bana babantu beyemela batatu abuwe ninya kwangani yesu kumfishi bunde osana wanyeyi mema webe ndolaku di Zambie osana waniwe ndolaku di Zambie mukalenga osana waniwe ikala baba jinibisaba beyemela miyambi yabuwe ninya kwangani yesu kumfishi bunde osana wanyeyi bema webe ndolaku di Zambie osana waniwe ndolaku di Zambie mukalenga wane mema webe ndolaku ikala bakashi babantu beyemela baba yabuwe kwangani yesu wale osana wanyeyi mema webe ndolaku di Zambie osana waniwe ndolaku di Zambie osana waniwe webe ndolaku watishila mukalenga wabakalenga watishila yoyoyo mukalenga umva kulumba papa watishila mukalenga wabakalenga lelele watishila yoyoyo mukalenga umva kulumba watishila wanye mukalenga wabakalenga
Wachishila yo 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 mukalenga umva kulumba Yesu we. Wachishila mukalenga wabata. Lelelelele. Wachishila yo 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 mukalenga umva kulumba. Oh wesambi wesambi nsambi wa moyo wanye. Wachishila yo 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 mukalenga umva kulumba Yesu we. Wachishila mukalenga wabata. Lelelelele. Wachishila yo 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 mukalenga umva kulumba. Oh ngani wasamba moyo wanye. Yesu kena mulwe ngani wasamba moyo wanye. Mema kavu mwena jikenga. Ngani wasamba moyo wanye. Lelelelele. Yesu kena mulwe ngani wasamba moyo wanye. Oh ngani wala mabana bebabu bu Yesu kena mulwe ngani wasamba moyo wani mema kavu mwena jikenga. Ngani wasamba moyo wanye. Yesu kena mulwe ngani wasamba moyo wanye. Ya wet kenga jiwaka kenga jitu kwaje kumuche uwa bundu ngani wasamba moyo wani mema kavu mwena jikenga. Ngani wasamba moyo wanye. Yesu kena mulwe ngani wasamba moyo wanye. Oh wakwenda nenda we nsambi mulena wa isalela. Oh wakwenda nenda we nsambi walama. Mi mwipa we nsambi wakuimbila ni mujinde. Oh wakwenda nenda we nsambi mulena wa isalele. Mukalenga wani, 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 mukalenga wani. Mukalenga wani, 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 mukalenga betela Yesu maboko ya bien sikoza. Kama maboko na batu maboko ya bien, maboko ya fête. Dole Yesu apambola yo bien aimé. Ne kwazo tangela biso vraiment na biso ke semweza makasi. Semweza makasi parce que oya bongolaka mawe komi sengo azana biso awa. Biso awa na kata fête na biso. Abazo tangela biso Jean chapitre 2 verset 7. Elubini papa tangela biso. Jean chapitre 2 verset 7, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Loba amen a bien bandé l'amen. Jean chapitre 2 verset 7, nous lisons au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Jésus leur dit, Yesu alobeli bango, remplissez d'eau ces vases. botondisa banzungu oyo. Et ils les remplirent jusqu'au bord. Batondisi yango tina likolo. Tika bien aimé. Ndenge eza boye nzambe asalaki vi na yo isika bavide ezalaki bavide ani ezala komble. Parce que aza nzambe oyo soki akoti na kati ya vi ya mutu vide ekutamaki na kati ya vi ya mutu wana vide ani ekomi komble. C'est un Dieu qui comble.
Zamba comble yo ndeko na ngai. Bisiko kutamaki que non, je manque. Dieu est là pour nous couper sa ozo mankewana. Apesanga men na bien ndeko. Amen. Papa comment le tire tozana ngonga muke papa. Verset 8. Verset 8. Puisse maintenant leur dit-il. Puisez maintenant. Puisez maintenant leur dit-il. Ok, alobi siko botoka. Wana Yesu ayebisi bango. Botoka. Et portez-en à la bomemela yango na ordonnateur de la fête. Donc na kolo fête. Bo puiser. Donc botoka siko mayo botondisaki na nzungu wana. Botoka yango. Bomemela siko l'ordonnateur de la fête. Kolo fête wana bomemele yango. Tamba memele ka ameki boyo. Minute. Nous avons un Dieu qui agit dans l'impossibilité. Donc, comme ta situation, a changé yango. Nebiso que kotia l'ensemble limite na kata vina otende konangaji. Parce que mayele lekela kibango. L'ordonnateur de la fête a monité a wesuki. Ah te Marie a comprendre habité. Tout ça na mutu moko. Il a ko changer makambo nyonso. A ko changer mon mbala moko. Babité Marie a l'obité a tele maraki mena kotuna na Yesu. Tango aketu na Yesu mbala moko makambo changer. Ayebisi bato azali na bango Marie ayebisi bato azali na bango. Okende bosalaka o tata ya koyebisa bino. Amen. Alota bango bakei basalika o tata ayebisa ki bango basali yango. O Yesu apesaki bango basali yango. Bokamata banzungu bafaso botondisa mai. Après vous qui ne vous présentez en l'ordonnateur de la fête, vous présentez yango. Tamba ke basali yango ka bongo, o yezala ki mai ekomi vie, ou ekomi vin. Donc pendant que le mette to sakaka obiso tozo disa. Le problème est que o to sakaka. Nenge toza na kata 5 jours yo to sa. O to bibi gentle, to kodi gentle. Mais on sa na kata souffrance. On dit to sala nini finalement tu veux que to sala nini pour na kana yo. Mais biso to moni que yo il faut ça là ba jeune faut qu'il a ote papa na zem na suki. Donc ma raison yo so no pesa ngo biso. Mais pourtant c'est toi qui souffres. Non bien-aimé. To sakaka obiso to sengi na yo. 23 heures salade debout. Sambela. Kila. Ne eko sala victoire peut délivrance sa vie na yo. Poma we comme sengo. Tosa o Yesu azopesa awa. Po tosaka o Yesu alobi ndesima nango miracle ko s'opérer. Est-ce que yozo sala la on samba sengio sala? C'est ça le problème. Na buto lelo ne biso ke Nzambe asana ngamu na yo. Alors yo tine to ana jeune boy. Tamio tali gauche droite obeti 4 boules 6 boules otondi. Obité na osamela na babuki mikeko na butu. Osamela na biso. Sko ozwani. Parce que tous autres nous d'un même esprit. Vous avez l'esprit moko na biso pour être bénéficier grâce wana. Di kan sama pambola batunyo so azotosa. Amen. Bato bazana même esprit na biso sama pambola bango. Amen. Yo mutuna no zana même esprit na biso te zamba sungela ngape. Poza ngite. Sama pambola yo betela Yesu maboko bien de kubisiko ça. Na passage toti kotanga ndeko nanga et salika kapona ko faire voir yo que Jésus-Christ est capable pona ko sala na kata vina yo. Mais le problème est que est-ce que yo zo sala o ya sengi yo parce qu'il fallait bandeko ba sala o ye asenga kibango to sakaka o tozo senga na yo kila sambela c'est ça le problème. Est-ce que vous autres ça telema sikoto ke sambela moni sikoyo fandi na kiti telema longwa na kiti bisikoza na metu bisikoza position c'est debout bien-aimé kende koye bisansambe a changer état ya vie na yo bisiko salaki na mawa bisiko salaki na pasi yenda za solution de konangai yenda za solution atomi moni osuki na minute je te dis que Christ Jésus est là azawana lokola ndimite ke yokufa lokolo zobelela ye osilite osukite zambana sana bomo zambana kosala encore quelque chose dans ta vie. Abraham na Sarah bakoka komimona ke basuki parce que bakoma iba mibange
mais le col nzamba beta qui passage tour na nzela na bango quel que soit qui mobange na bango bazwa qu'il sumwana yango na ngine biso ke atomi moni ya kosuka yeba ke le col à Christ Jésus est là zambe o babuki bikeko basalelaka esilina noté bien-aimé tombola maboko na likolo belela zambe mongongo akomata te année 2017 Seigneur change peu situation na ngai ya kenalelaka toujours mibali bakendaka mbongo na simbaka na maboko te na maîtrisaka te santé na ngeza bien te bana bazali sumayele te basobela bela vina ngana ko sepela mukolo nini non Jésus est là pona ko yoka yo lobela ye ce qui Marie a intéressé ka été Jésus alinga sala le côté fallait que Marie a intéressé ye le problème est ça toi intéressé ka Yesu na ba problème na biso kotika la kimia te quand tu souffres ceux qui ont souffert tellement belle la kanzambe yango tozo ke belle la nzambe butu nyonso 23 ans nyonso longo na mabuki bike non il doit faire quelque chose dans ta vie belle la nzambe bien aimé concernant likambo azotumisa vie na yo ya pasi ya mawa Christ Jésus akita asunga bomo ina yo tasambeli au nom de Jésus Christ. Seigneur, appelez-le la lion de sida. Elombe na kokende wapi yawe, na kokende wapi yawe. Soke pa ina yo tenzo batiro. Yawe sempe na lola. Yawe sempe na lola. Shada. Nani ko pampizo yawe. Nani anu wanabu yawe. Nani ko fundi bolongi yawe. Nani kige mitama bana batu yawe. Nani ayebi yawe sababa pase ya batu. Shada. Kakayo yawe. Kakayo yawe. Kakayo mokanisi kunase. Yawe sempe na lola. Nako kende wapi do bashire. Nako kende wapi le bon personne. Nako kende wapi do varofa. Yawe sempe na binaka. Bible de Nicolas Bissangaete. Que venez vous tous qui êtes trop chargés. Et je vous donne du repos. Nayango je bashire. Yawe sempe na lola. Ce qui n'est que même pas vous damo qui n'a rien jamais. Akopinga na soka pesingai. Akoto. Yawe sempe na lola. Mutunyo soki yawe zambe akude na kana yawe zambe yawe sampe na biaka qui c'est son problème d'ailleurs qui c'est son problème d'ailleurs je vais tirer asoke yano yawe sampe na lola neni yake pano yawe zambe le problème yawe zambe asongi denga yaki ibezali ko balanga je vais tirer Bible ezali ko bisanga ete yawe sampe no côté yawe sampe apesa ndakasika papa ne lipa ebongo papa ne alese azul banga précieux ibezali ko bisanga ete boni papa na bila sango kili oyo bali ko pesa bilo ko bali ko senga ebongo kakayo yawe neko kende wapi yawe neko kende wapi admirable yawe sambe la biaka ebi posa motema na ngako lekanga imoko Shaddai Seigneur Dieu tout puissant stabilité yawe zabeti wapi paso yawe zabeti wapi esheko ti wapi yawe sambe pauvreté ti wapi limitation d'asso ti wapi yawe sambe la bilaka maladie chronique la famille mobile la bilaka ti wapi yawe sambe la bilaka elombe na pelelio parce que la Bible est comme Sangaete. Les chevaux étaient équipés le jour de la bataille, mais délivrance se fait de la terre de tout puissant. Yego na kime pa ina yo parce que la Bible est comme Sangaete. Mutu yo sotu awe sambe, ayake pono awe sambe, azonga ndenga akita pour sa peu. Yawe sambe na lola. Suki awe sambe na suki na makombi na yo yawe. Nenge Bible est comme Sangaete je vais tirer Shaddai. Nani malamu lokola yo elombe. Nani malamu lokola je vais tirer. Yawe sambe na lola. Mutu ya saki yawe sambe. Tronde sa yawe sambe. Pembe nyamba yo la pour sa peu. Yawe sambe na bilaka. Elombe famille bazalaki. Ma camarade bazalaki. Yawe bazalaki. Mais yawe akanisa kizoboshie po boka ina mai moko ta boka kiye parce que muto muto wa zambe
abandaki ya nzambe komi se présenter ya nzambe kaka makambo na ye moko yawe nzambe na bilaka yango yawe nzambe bible ezali koloba na ngai ete yawe nzambe venez vous tous que trop cherchez je vous donne une réponse yawe nzambe na bilaka na ye epa nganga te epa marabu te ke basukolanga te yawe nzambe na lola na mibaligorogo te yawe nzambe na bilaka eloko songolo pakala te bameli belobelisanga basanga te yawe nzambe bilaka mafuta C'est la prière. Oh Jésus. Jésus. Collez la tête bien aimé, c'est la prière. Oh Shada, Jésus. Yako sale la ngai. Jésus Christ. C'est le branché, bien-aimé, ma canisse si manzambe. Ne biso boyende bien, boyende bien. Un jour, Yesu, azola kisabaye kolina ye, un parabole moko yake, il faut toujours kolukaye, il faut toujours kosambel. Importance ya kolukaye na kati ya prière. Azo pesa batu parabole ya juge unique. Alvite ndekwana amekuta kikabanga kanzambe. Akipagane mutute. Me pembeni na yezaki na mwasi moko abanda obima toujours. Azobima zo pembeni na ye. Mwasi wana amikuti ke azana mutu akosunga yete na likamu na ye. Me na kati na mimonite, oh, problème na zana ngo. Mutu akosunga nga eza juge unique. Alors, ba moment unique omona kati. Abano kipene mutute. Abobi misaye. Maman n'a pas roulé manette. Lobi lui soyez. Abobi misaye. Lobi lui soyez. Donc, Bible les autres côtés, c'est que Yesu azo lobe la bande ko azo bete. Suka suka ndeko yo. Ata zaki ne ko kipe mutute. Aye komi lobe la na kati na lobite. Il faut na pesa mamo e yano. Pour ceux qui n'appellent ça yano te arobana ya ko tungisa. Elle va toujours me casser la tête. Alors pour arrêter le ko, il faut na pesa réponse. Yesu alobete zakabongo pe ndenge moko na nzambe na biso soki lelo a répondre te bokanga monoko te yoko bakaka opona nino sambelaka toujours obimaka toujours okendaka seka kalembelembe poane olembaka te mpona nini bajene okoti obimi eza parce que bayebi te ils sont des ignorants un jour on vit na yo kochanger bango nde bakochange langage bandeko il faut kotungisa toujours nzambe. Un jour, comme Mikuta na état ya kete, il faut na répondre de cause. Pati kangana za la kimia. Jacob a compris na ki situation bande konanga. Alubite na kotika yote, sino te tongo kotanelo am. Loko na ye tongo tanela kete, habite zoye yam. Tikangana kenanga. C'est ça. Donc Bible ezolobete le royaume des cieux appartient aux violents. Donc ils ont peut-être kofongwa ya via muntu ezaka petete pasteur moko kosa yote église osaba kosote baye bisoke ezalaka tikotak ezate ndeko na ngai lobi kwa muntu sana loboko ensemble tout dépend de Dieu muntu moko kosote ke eza awa soko yembala moko maswa bakosio omoni lobi kuna babuki bikeko ba changer langage comme ya yaka lelo zwa akosio wana tokosio simba bomba lobi kwa mtezana lobo kwa nzambe akolo bate yaka mbala moko zwa ça dépend de lui akolo ba prière ka lelo tire wana bakosio ce n'est pas Dieu ce n'est plus Dieu miracle za keloko bomba mai pana nzambe amen za caché na nzambe ye moko bakosa ote yango nazo bisoke kobangela no babuki bikekote parce que bazana nzambe a bien. Amen. Un Dieu réel. Un Dieu vrai. Asa palpable na misala na ye. Oh, tika nzamba so lokomo. Nenga pona babuki bikeko. Yawo discuter za ta pona babuki bikeko. Anga ko loba mena bien. Amen. C'est pas la bien-aimé aux akana nzambe aux ana kota bien. Oui. Aux nzamba bien. Il est capable. Bien-aimé, nous sommes très fiers ya kosala na nsambo. Kobangela na yo bisote.
Une fois que tu as capté Babouki Bikeko, sache-le bien que tu ne vas plus échouer. Échouer kate. Échouer quand il soutient. Ça l'erreur, il y a condiment, babati kayo, connaître Babouki Bikeko. Oye Babouki Bikeko. Ça l'erreur grave. Donc déjà, ne va permettre oye Babouki Bikeko. Et si ma perdre dans le Canada. Tellement bien. Dans ce que ne commettent si qu'on prie, bien aimé. Moto so qui t'en a ta vie na yo. Et toute ma situation nyoso ya malheur. Situation nyoso ya souffrance. Situation nyoso ya pauvreté. Situation nyoso ya misère na kata vie na yo. Bande ko Yesu amipesa, amipesa. Yesu atika lola, atika trona ye, po akima kitawa, anyo kwama, amisala mobola, ponga na yo to sala batu minene. Alors qu'on dit ma situation moko souffrance. Et d'après tout nous sommes des enfants de Dieu. Mon situation moko fandeli olobité. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment. Il y a ma moto au nom de Jésus. Il faut la prendre à côté bien. Bon, moi je suis ça musala ekulusu pour nani. Pongana sala bien, ngana so pour na vie à bien. Ce que mon vie à passe yo, on est talio. On est talio. Ngai en tout cas ngai te kunate. Ezabiso. Ba ya mo bien na soko linga kangote. Moto tu ma situation wana. Ya kolala na ndako ezanga fenêtre. Situation wana ya koteka kanguba. Obimi na nguba oteki malala. Lobi kuno zana basafu. Tangu batondole ko bima ozana wana esafi ya Babouki Bikeko tetika na bisao. Ya otindi kapusu. Sika. Moto tu ma ba vi wana. Vi ya médiocrité. Vi nyonso souffrance. Vi ya kweshuwe. Vi ya pasi. Eye mamoto na same. Moto na we sapena kokita. Moto na we sapena kokita. Deliko paita. Deliko sikisa. Deliko tupa. Nyoso tu ya we sapena. Nyoso tu ya we sapena. Nyoso tu ya we sapena podasi. C'est le prier. C'est le prier. Le feu de Dieu, monte la ouais s'appelle del coquita, monte la ouais s'appelle del coquita, del colandela, del colandela, del colandela, del cotupa, el cotupica moto, monte la ouais s'appelle del coquita, monte la ouais s'appelle del coquita, moto. Deliko kita, deliko landela, deliko passa. Vigno sauté à médiocrité, vigno sauté échec, vigno sauté limitation, vigno sauté instabilité, vigno sauté à Wendame. Yahweh s'appelle Blaka, et tout Pama, et Passada, au nom de Jésus-Christ, le feu de Dieu, le feu de Dieu, monte de Yahweh s'appelle Golanda, monte de Yahweh s'appelle Golanda. Surtout à télévision, telle échec, à télévision, telle limitation, à télévision, échec, à télévision, il y a qu'à pauvreté, à télévision, il y a instabilité, à télévision, il y a qu'un chèque d'affaires. Moto na wenzambe de l'Ukokita. Moto na wenzambe de l'Ukokita. Moto na wenzambe de l'Ukokita. Deliko passa, deliko sikisa. Au nom puissant de Jésus-Christ, le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu. Moto, moto. Le feu de Dieu, monte la wenzambe de l'Ukokita, monte la wenzambe de l'Ukokita, monte la wenzambe de l'Ukokita, de l'Ukolandela, ici quand je sais que wenzambe, et ça n'a pas eza la mama botangai, eza la grand frère, eza la ndeko songolo pakala, atumbala, apasala, asika, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ, monte la wenzambe de l'Ukolanda, monte la wenzambe de l'Ukokita, de l'Ukotuma, nyoso tu wenzambe, de l'Ukolanda wenzambe, nyoso tu wenzambe, ya papa koloneli ya wenzambe, ya papa teo ya wenzambe, monte la wenzambe de l'Ukolanda. Moto la wenzambe de l'Ukolanda, de l'Ukotumba. Moto.
Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu. Moto na wenza mbele liko pita. Liko tumba. Voilà, sommes bien-aimés. Il y a côté s'il vous plaît, Papa Jean. Hein? Frère Fiston, si vous allez pour nani faiblesse à vous pour nani. Maman Bernadette, il y a des sabbats na nyoso que le samo ne kosala ki na ndako fufu ekota. Le samo ne kosala na ndako et que ba sabi bosalaka. Bisi le kopé le samo. Amen. Osaka na kana prière te. Famille bazaka ba to prière nazo biso que c'est une famille ya kopesa. Donc yakobanga. Amen. Nana banga ka famille basambela. So okuti famille bazalaka bango balalaka ko banda 20h ba yekola muka 8h. C'est une famille bazana venir te. Bandeko lo sambo. Si tout ba époque tokomi, et ça époque moko Satan zo sala vraiment trop. Satan côté partout. Satan ngaza na contrôle la biloko nyonso. So okuti bato bazo sambela te en tout cas bazalokola voiture réseau kende mais ça n'a freinté. Zamba sunga yo bien-aimé. Et que vous appelez mon prière. Tellement si qu'on s'attend que bata prière bandeko. Ce qui est ça na muntu, ou azali à la base si maya souffrance sobika. Ya kanga mbongo na yo. Akanga libala na yo. Ya misala mobala butu. A misala mwasi ya butu. Tango bima kwa kene ko so musala, ya zawana liboso. Poete abimelaka ba chef na yo babi misone longi mususu lobi kuna ba pesa yo réponse ba pesa yo promesse yaka lobi le comité on va voir plus tard donc itala ba komi ba promesse nzoka nde koko na bino wana yake ko bima liboso ayebi kendenge zaboye nani recette akei sikoyo pona ko kende ba finaliser makambo na bango ya libala abimi bala moko barrière ate muntu bongo il faut mtourner là assez important te na vie ya ke ya kangaka ba vie na bino nyonso na famille ya nani anyatama na kombo Yesu Yesu azoloba nzamba azoloba qui es-tu grande montagne devant Zorobabel tu seras plané yo koko na ngai tu seras plané donc c'est-à-dire okonyatama tu seras écrasé vous allez écraser on nyonso aza contre bonheur na yo nzamba donc agrippé le Pierre et pas ya Yesu na agrippé le la froment zamba nikaye na minito anikaye atesa papa botabino anikama atesa mama na bino anikama atazande ko abotama libu moko na yo asala nini anikama banikaye le la poussière akoma putulu moto na nzambe kita atasa na village ataza wapi na lopango fandi ndaku moko bozana ye ataza na mosala kuna collègue ya travail moto na nzambe zobete na mutu lelo esika sawana asomonaka mbata moko likofi moko ezokitele na sapongi kaka beteka na likosi moko kao. C'est ça bien aimé avec la prière ya bana na nzambe prière ya babuki bikeko donc esiko za tellement bien siko osokanga osobeta maboko osoningana moto landela asala mwasi asala mobali asala na bomo atakufa aya magishma bisika za kuna na monde bawa moto landela ye atakena na vina asansa ya yofi moto landela muntu nyoso oya kanga vina yo atosemeli nazotinda moto landela mutu nyoso tukaka vina ngai mutu nyoso tukaka na ki Saint
etamwa likolo na ye yawe esampe na lola alapa akufa akoma poussière lokwa poussière ya fufu akoma poussière lokwa poussière ya oblaka yawe etana palu de maïs moto nawe esampe na likokita nyonso tu yawe esampe oyo baloba oyo yawe esampe bakama oyo basala yawe esampe na monde ya molili oyo nali kotambola yawe esampe na etoile na nga na poki na ye papa lefi grand frère mwana na poki koko yawe esampe na biaka bandoka quartier na botami bandoka quartier na kololi moto bisika yoso tubaswami moto na we nzambe ezali kokita moto na we nzambe ezali kokita moto na we nzambe ezali kokita ezali kopasa ezali kosikisa le feu de Dieu le feu de Dieu le feu de Dieu moto na we nzambe ezali kokita moto na we nzambe ezali kokita ezali kopasa le feu de Dieu le feu de Dieu le feu de Dieu pambola yo trop parce que losambela très bien Amen. tika nzambe otolobi awa na sujet na biso ke lokola changeaki mawe komi esengo il a changé le malheur en bonheur a changé état na yo ya célibat ekoma mariage a changé état na yo ya maladie ekoma guérison Amen. a changé état na yo ya kimobola okoma pe riche Amen. donc nzambe a changé état na yo ya kolela ekoma pe état na yo ya esengo Amen. donc situation za nango ya négativité ekoma situation moko ya positivité Amen. est-ce que okopesanga me na kilo amen bien aimé mebi soki oza en direct na babuki bikeko elongo na papa Ruben na minute oyo nazobisa yo bien aimé prière eza domaine oyo tobetaka tolo particularité na loba nde particularité na biso luka biso na makambo mosusu yo kaka likambo tokobebana ezaka likambo ya prière. Oh papa, tosambeli trop. Soki omoni osambeli trop, olali pongi. Mais soki omoni ke prière ekoki pe ko changer ta ya vie na yo, okozwa pongi te. Oko associer biso. Oko linga biso makasi. O comprendre ga yo moko. Tika nzamba pa mola basambeli nyonso. Amen. Je te dis vie ya mosambeli, eza vie ya mutu akendaka musika. Amen. Sika makasi. Zamba pambolo bien aimé. Et si vous avez été là, Yesu na maboko ya bien. Mettez là na Yesu maboko ya bien. Amen. Tokomo ke déjà na suka parce que Nzamba ça changé déjà état ya vie na yo. Sili déjà. Amen. Bobangelo ko moko te parce que nous eza ya mariage na yo. Amen. Ane ya visa na yo zo simba yango. Amen. Na lobi zo obtenir visa na yo. So ya ozo inviter biso honorer ngai na feti oyoyo lelo tozokende papa azokipesa biloko nyonso. Amen. Te ya yo ezali kaka te o toyokaki bapesi ezeni esika na kombo esika eyamba moto o papa iloko ebungaki esika na kombo o ndenge eza wana nautaki lufu bayibi ngai esika na kombo o ndenge eza na papa ndenge eza bo nazoya wawa babeti ngai cancer ya sein esika na kombo
Tellement yango déjà au nom de Jésus. Mais biso yo le 31 yo il faut même la biso témoignage. Amen. Ouais alobi amen en tout cas nsamba pambo. Amen. Kozanga témoignage c'était le 31 décembre. Amen. Faut y en a témoignage. Ma prière à Bobande Konangai. Tolo bakesko aussi li sayango sabile mon nzambe. Yo il faut soit bilembo. Faut soit bilembo. Faut soit bilembo. Na kombo na Yesu. OK telema likolo. Soit numéro na biso déjà si tu as besoin d'un soutien de prière, soit numéro na biso ya babuki bikeko 082 249 0001. Wana pour l'appel. Si vous avez besoin, il y a beaucoup de biso na message par WhatsApp, soit numéro na biso 081 63 00 070. Télémana nous totiki na téléphone te. Yo déjà so kamati téléphone qui sa téléphone na mabele. To sambela na totika te ya ba téléphone. Bien aimé zala côté le. Na yo kamata maboko no na otiana na mutu. Oso kamata maboko no tiana mutu donc c'est-à-dire tu t'es béni. Oso mi pambola na lomo. Dit le solo bête la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Ndenge zaboy oyo ko bingisa na munoko na yo. Suki za mabe e kangaka yo. Suki za malamu e ko sopeka yo. C'est ça bien aimé. Yango moni bandoki otala ignorance ya bato bato ayeba ka puissance ya maloba te kuna na monde bolili ebe koma nde omona ka mabe ezokomela yo yo kotika ka mabane komelo te yo petele makana ndenge no avobima na tongo desidaka deklaraka na ba parole na yo awa na zobi mawa eza te bona ke kumisa mbo eza te bona ke ne repère no zobi mawana fota molana nzambe partout yo so yo ko sala il faut simba ni yo il faut kutanga na beshek ozo raisonner car est-ce que ninga na tcha na koti sambongo kuna est-ce que eko simba na biso eko simba te eko simba ane koko tonga nengo sana ko mata na pene likiana na vie on a raté ka les négativités le ma bien moto na nzambe muya na nzambe kota na kata vie nengo tchema boko na mutu wana vie na yo fongwa moto kota emela nguya nyoso tout we salaka ba échec we salaka ba nguya nyoso ya kete yo salaka na eta ya mawa omona muntu kaka loboko na litama omona ka muntu teli elonyibo ondio muntu moko azana elanga nzoka nde elanga esesi omona ka muntu moko ndio autolela na matanga aleli leliti miso telie te wana babuki bikekote miso na yo koma pembe na komoneso amen muntu ameli ya mondio pigeon lié pilipili et ya moto nom de Jésus-Christ. Tozo que ça la prière de konanga nzamba suko lelo ni na yo. Nzamba sala ke ola ta peu forme ya bien. Ne prions zo que ça la ngo tchema boko na mutwana changement kota na kata vie na yo. Donc prospérité kota na kata vie na yo. Pe ko sala makamu mine kana nzela maluba ndengo zolo bawana. Et que molili nyo setika vie na yo. Tchama boko na mutu. To sambeli au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Bible ezali koloba ete la bénédiction de l'éternel ici yawe esambela bilaka na lipamboli parce que Bible ezali koloba ete nyonso tu yawe esambe eza na pumbo yawe ezambe ya lolemo na lipamboli na baproje na ngai na lipamboli yawe esambe na lipamboli yawe nzambe na mosala na lipamboli yawe nzambe na proje na ngai na lipamboli yawe nzambe na libala malamu na lipamboli yawe nzambe na affaire malamu na lipamboli yawe nzambe na bisika seigneur nzotupisa oyo yawe nzambe na kosala yablaka kotinda mbongo kosomba biloko yela na lipamboli parce que bible ezali koba ete yawe nzambe liwa mpe kopita eza likolo lolemo ya moto yawe ngai mpe yawe nzambe yate kotatola elonga na kombo na Yesu Kristu. Bandeko soki olandaki priere oyo elingi koloba ke loboko na litama esalini esili miso ya kotela lokola moto auti na matanga esili. Donc c'est-à-dire que ochange position na yo banda kotambola cette fois-ci na nzela lokola patron. Amen. Otambola lokola motu moko aza na mbongo mais pourtant oza ata na $5 te. Tambola kabongo soki oyebi nsama asalaka kaka kolandisa selon pensée ya moto selon ne moto amonelaka soki ozo raisonner makambo ya mike nzambe mpa oya kosala minene te. Donc eza na raisonnaka de grandes choses dans ta vie bima na kata
koraisonner makambo moko mike ya mike. Tu as un Dieu grand. Un Dieu grand pour de grandes choses. Alors il faut raisonner makambo mine. Netingane na zabo bande ko na raisonner ma mikete. Ma mikete na bomo. Na raisonner lola ba américain. Même ba américain ba sa ndeni. Bango so oke na banda ko na bango zara mine. So zumi tuka na bango zara mine. Do bango na ra makambo mine. Ne yango moni bango le lo ba benga bango grande puissance ya mokili. Ah, pour ba raisonner kal grandeur. Ndeko ya sa na ndako ya raisonner kaka na tongo so ya bimi abeta dame a discuté ba makambo match na nzela ne ya ye vision siko muntu azozela ke na tongo aya na église aya to sambela na ye pon samba salele zama osala ndenge changer kwa assister yo kapatu nyoso bamona makambo minene na Amen. bande ko resona ka makambo minene bao bazotonga lelo babotamaki na yango na libumu mama na bango te babotamaki na yango te même ata moto azotambola na mutuka abotamaki na yango te asimbi yango na loboko azobima na libumu mama na bango na mutuka na loboko te aye kokuta yango na mokili pe na courage na ye asali nini asui yango. C'est ça bien aimé biso tolingi babuki bikeko tolingi mwana na nzambe nyonso oyo participaka na prière oyo nzambe atombola yake ni musika. Amen. Toya mape ba témoignage ya papa ndenge eza boye nabengisi bino babuki bikeko nyonso oya tokomata na hotel grand hotel en tout cas bolia parce que nzambe apamolinga wana Amen. en tout cas wana tokozwa yango te atika nzambe amatisa yo Amen. nzambe atombola yo Amen. nzambe abwasi lo makeno musika. Amen. Kristo yesu mono bien aimé sikobenga biso tokoti na kati ya bareketo mpona kosambela mpona yo susi na biso ezaka yo pambwama susi oyo tozalaka na nzambe akangola mpe vi na yo akangola yo asalelo mpe bolamu. C'est ça bien aimé akufelaki yo na ekulusu pamba te yaki onyokwama na maladi mpona nini benga biso deja 082 249 0001 wana mpona bapei soki oza mpe na whatsapp na yo 081 63 00070 oleso apambola bato nyonso bazobenga deja benga toza kaka na 5-6 appel mpona bandeko bazobenga en ligne. Oui, allo. Oui, kombo nani mama obengeli biso wapi? Allo. Benga biso numéro na biso eza ouvert na minute oyo. Allo. So papa kombo. Papa kombo nini? Janvier. Christophe, ok. Comment vous êtes amis? Ok, pour le bien papa. Ok, Nzamba Pamolo, papa, toujours soutenu au Sika Awa. Nzamba Babou qui dit que vous avez allô? Oui, allô, Ndeko. Ndeko, en attente. Parce belle la minute, vraiment. Nzamba Pamolo, parce que ma témoignage c'est belé. Allô? Allô, maman, comment on a béni le soir? Allô? Les assignes qui retardent ceux qui prièrent à Babou qui faut ça la trop. C'est pourquoi on m'appelle les belé na minute vraiment. En tout cas, tu as plein en ligne. Nous avons beaucoup déjà passé. Allô? Allô? Oui, allô, maman, comment on a béni le soir? Sœur Nathalie. C'est Nathalie, comment ça? Ngalula. Ngalula na commune. Na limité. Béni maman. Papa, bandako bando osambela na bino baeresi na biso aobena na biso na ndako ayi kozongisa garanti te nzambe na biso kokonfondre ye toujours ndenge abandaki deja na confusion wana bokangamaka toujours na priere nzambe apambola bino se matali. Ok, nani lisusu na ligne? Allo? Oui. Orly
pesa muke radio na yo volume. Oui, ndeko kombo, allez, problème eza nini? Okufa te na kombo nyonso parce que osambeli déjà na babuki. Ok, nzambe apambola moto nyonso azobenga. Allo? Bonjour papa, comment on a béni soir? Lobana pete papa, comment on est? Joma nani? Ok, on le dit papa. Ok, nzamba babu kibike kwa visite bisiko zali apuso makasi na musala na yo. Allô? Bonsoir papa, comment on a béni soir? Yves na béni na chang. Yves nani papa? Yves mboma na chang na zo ya tsinga entendre beaucoup de pour na voix na ngai ifunga ma onyo sakanya na ya bamuntu. Nzamba tumba e déjà azotika nzela. Ok. On est sur la ligne. Oui, allô? Allô? Comment dit maman? Comment susu le bini? Ok, nzamba pambola mi qui sont na maladie. Ok, ndeko susu ani totika na des appels. Oui, allô? Allô, bonsoir. Bonsoir maman, comment on est béni soir? Maman Magi nani? Opesaka bakombo mibale po to ba ko orienter pour prier na biso bien. Obengi biso pe sinon na yo na prénom. Ici ko bengeli biso likambo na yo d'orienter prier na biso malamu. Ok. Les voisins disent les voisins. Ok, batraze belé trop. Vraiment nzamba pambola mutu nyonso oyo ayebaka kosambela na babuki bikeko. C'est ça notre prière de tous les jours. Oyo apesa biso confiance nzambe ya babuki bikeko a décevoir yete. Amen. Yo mutu ozobenga kobaka kobenga toza na équipe munene, équipe de base eza awa. Même à tokate émission parce que ngombe eza ngoma tokata tobito ya mayo totanisa tongo koloba te o papa bokati pona ni tokati po eza minute eza quand même émission zamba pambola mutu nyonso azobenga même après émission benga biso toute la journée toza ton téléphone na biso eza nango ouvert 24/24 benga biso WhatsApp kutu koloba te WhatsApp ezala toujours nous sommes pour disposer message na yo WhatsApp na biso 081 63 00 070 on a appelé na biso numéro ba buki bikeko donc mon buki bikeko solo azanga numéro 082 249 0001 donc 301 ça m'a pambola yo ok tozokota pe na liste ya bandeko babengaki pe journée mobimba to enregistraki bango osambela mpe mpona ka na bango nazomona couple Richard Mbaya et mama Francine Bongo, mama Marie Feza na Gombe, mama Émilie Koumwamba na Ndili, frère Kabongo Jean-Claude na Brazzaville, frère Raphaël Kimuta, famille maman Mouika Christine na Brazzaville, frère Dieu merci Mboma na Afidissi, maman Ikias Rosiane na Brazzaville, maman Mete Bombo na Barumbu. Vraiment kolala te, na mono déjà komolala. Kolala zonimba ate position na te ndeko na ngai. La muka tozo sambela mukepo na bandeko babengi et puis tozo sambela suba sujet ya suka. Isna biso pe komi. Génial. Jeudi, toi déjà jeudi de nous, topé sa discipline nini pour sambela na prière na biso ya 5 jours. Tozo ke sambela pe pona maman Sandrine Daya à Gombe, frère Blaise Kwemba,
frère Joseph Lokudu na Kingabwa, maman Mami Masanka, maman Laetitia Kasuki na Kimbwala, maman Tina na Bon Marché, enfant Yves Moulumba, Clarisse Kalenga na Lemba, Christelle Bumbo na Ngaliema, Lydia Bongo na Bandal, Gloria Futa na Bandal, Deborah Lelo na Kauka, Goni Zaou na Lemba, Laetitia Basanga na Angola, Christelle Matiati na Kalamu, Mama Joyce Kamba na Ozone, Laetitia Katompa na Ngaliema, Lorette Mulambu Ikuma na Masina, Sarah Lilongo na Matete, Jolie Mayeme na Lemba, Mama Sandra Mbui na Lemba, Nancy Voka na Ndili, Leya Mayala na Marumbu, Mars Malonda, Sandrine Mavuba, Moïse Pango, tous sambela pour na bandeko yo, eke nzambe ayo na kusambela bango, tout ce qui s'appelle na double page mususu na monia, batwaza trop tikane ke totanga bakomo na bango boye. Zamba babuki bike kwa visiter bango. Amen. Ata yo mtoza na ndaku loba amen konde kona nani. Zala mutema malamu. Loba amen na makasi. Amen. Amen na kilo. Amen. Olo somo na yo bien-aimé. Tozoko banaliste famille maman Hélène Mwadi Tunga Aluta. Famille maman Mimi Odette et papa Germain Kalala na Londres. Couple Nathalie Ke Mogondi. Couple Sermeli Mutingu. Maman Doudou Tela na Londres. Famille maman Francine Kasongo, c'est Richesse Galula, maman Nancy Mujinga na Londres, maman Patricia Mbonga na Suisse, famille maman Kika Mi Kutu, maman na Stockholm, maman Yuyu Makombo, maman Rosette Chilomba, frère Alain Beka en Angleterre, frère Rigen Mundimba na Allemagne, maman Rose Makisa na Canada, maman Thérèse Mbouaï, maman Elodie Moussoumadi, maman Coco Eloukou na France, sœur Olga Moussoso, sœur Olga Lele, sœur Olga Mimpu, maman Kesenko Ngoli, Marianne na France, pour la musique ça va mettre sœur Hortifolo na États-Unis. Zambe na biso asale là-bas. Amen. Nzamba visiter bango. Amen. Parce que baza ebele makasi. Amen. Azomona bapele zokotaka nzamba pambola bino mingi. Tozosambela nanu même ata bao bazobenga bazokota te, même ata mpona bakombo totanya wa. Nzamba fongolela bango likolo. O famille na bango bakanaki esimba te. Baye baza na hôpital babika na kombo nesu. Amen. O bazoluka mariage bazo mariage na kombo nesu. Amen. Oyo bazolota bien te nzamba changer bandoto kimie kota na ponye. Amen. Nzamba pesa bino valeur. Amen. Osambeli mpona bandeko na kombo na Yesu Kristo. Oh, éternel Dieu, le Seigneur Tout-Puissant, Dieu, bandeko na sena loboko na yo. Priez pour les ailes et les de l'amour de Dieu. Et puis, Bibezali Kobalanga, les soucis, Yahweh Sampé. Yahweh Sampé na Lola. Hata mutu Yahweh Sampé, mona monine siye ke Yahweh Samba kupa. Katika naliko luga Yahweh Sampé, wine intercesseur Yahweh Sampé. Oya koese, ako intercede pona ye. Yahweh Sampé na Lola. Lolenge boko la posa penga epe la poko Yahweh Sampé. Na ye kompleni Yahweh Sampé, kosi Yahweh Sampé, bamamana gayo suku babengi Yahweh Sampé. Yahweh Sampé na bilaka. Webi posa ya moko na moko. Kangola jobashire. Oyo soki Yahweh Sampé bakangami. Délivre Yahweh Sampé. Oyo soki baza bloqué Yahweh Sampé na beesprit. Yo bien-aimé, nakosepela batokata sikoyo, kende kosala siko prière d'autorité. Tokosambela pe pona yo. Mais prière tozosala oyo, ezana pona ko soutenir le fondateur ya babuki bikiko. Bandeko organiser musala munene bo, pe signe avec réussite. Ko botola milimo ya bana na nzambe na maboko ya Satan ya bandoki. En tout cas zakama bituma makasi. Ne toti la fête de Dieu fubo. Ba retour et cause à lebele. Mais si quand même ata ba retour ane ko salema, ebeta contre mire na kombo na Yesu. Amen. Samba sala na kata vie ya fondateur na biso. Fondateur na biso, yebi comme on est bien. Pasteur François Mutombo voici l'homme. Donc samba ko ba toujours ko batela ye, ko sala ye ba ngolu ebele. En même temps aussi sambela ka pe pona babuki bikeko. So sambela pona babuki bikeko. Mais intercesseur ya babuki bikeko.
Bakambi ya babuki bikeko. Le coordonnateur aussi ya babuki bikeko papa Rebecca Sunga. Zama pamola ye. Amen. Zama tombola. Ande koza musala tozo sala za toujours na babitumebele. Kongola za la kasu yo sali bien anemio mais ceux qui ont bébé simu kia. Yo ana tomboli yo, atomboli yango bosali molamu nyonso. Te. Sambela kape mabe komate. Zama pamola yo. Amen. Sambela pona pasteur François Mutombo voici l'homme. Tozo sambela pona babuki bikeko nyonso. Tozo sambela pona ba dirigeant nyonso ya babuki bikeko. To sambeli au nom de Jésus. Éternel Dieu, le Seigneur tout-puissant. Maître recommandé, Seigneur, son tout-puissant Yahweh. Ouais, Zalinde Yahweh, Sabé, Papa Nabiso, voici l'homme dans ma bouche, Yahweh. Batela Yepé, Soumez, Evangio. Yahweh, Sabé, le Bilakada, protégé par ta main puissante. Bon, c'est lui, et continue Yahweh, Sabé. Tous les Yahweh, Sabé, pendant la commission, Yahweh, Sabé. Tina, président, Yahweh, Sabé. Il y a un nettoyage chez ma bouche, Yahweh. Bon, Batele, Yahweh, Sabé, Dalio. Mosingi Yahweh, Dalio, je vais chirer. Battez la presse. Bien-aimé, Tokobo Sanape Yote. Yo posa richesse pour Nabiso. Osa bénédiction pour Nabiso. Poto Sambela Kapona yo. Le nom qui nous a pas pamboli yo. Olo bate ate. Samba sala. Ce qui nous a pas salé l'ingaï. Après soit ta 40 000 tuka. Est-ce que vous avez opé sa babuki bikeko tuka moko? Olongoliga moko pesi babuki bikeko. Est-ce que vous dérangez calcul na yo? Exactement parce que yo za na ngoti. Ce que vous avez na ngoli pesa biso. C'est pour cela il faut tout ça me la pona yo. Samba pamola yo. Amen. Makamolo pa no simba. Ya mariage simba. Amen. Ma frère na yo simba. Amen. On sala bien. Amen. Bimana kat hôpital. Yo za esika no zambe hôpital te. Amen. On sobela abika na komone so. Amen. Tozo sambela bande ko pona ba membre nyonso tu ya babuki biki ko ba sambela kana. Biso ezala na Brazzaville, ezala na Kinshasa, ezala Libanda, Mboka, États-Unis, Canada, Europe, Asie, Océanie, partout dans le monde, vraiment Zambé ayeba kosalela bandeko, akanisela bango. Tosembeli au nom de Jésus. Oh Seigneur Dieu. Elombe na pelelio Yahweh Sabé. Kanisa Yahweh Sabé. Mutu yoso Yahweh Sabé agaspi Yahweh Sabé. Nani mutu alelo kaka Yahweh Sabé ndia alaka biso Yahweh Sabé pe alelo zala na yo. Mi manifeste Yahweh Sabé na bilaka. Mindele bitu ba yoso tout le monde a moni Yahweh Sabé na ye. Yahweh Sabé vine Yahweh Sabé. Échec na ressuscité. Limitation na ressuscité. Yahweh Sabé na bilaka. Soki azaki na problème Yahweh Sabé libala azobala. Soki azaki na problème ya kubota azobota. Soki azaki na problème Yahweh Sabé ya musala azu musala. Soki azaki na problème ya instabilité Yahweh Sabé kozanga esika kovanda azu esika kovanda. Yahweh Sabé na bilaka. Au Saint-Samé. Au Tanafi. Yabobuki biki. Céleste, Pamola Libotana yo Seigneur. Betela Yesu maboko bien, maboko bien, maboko bien. Olo Yesu mon bien-aimé. Amen. On a mokolo lelo to sukiawa. Est-ce que falola la podio sambela te vraiment? Est-ce que sambeli bien te? O sambeli bien makasi. Zama kokisa bosenga ya prière na yo. Amen. Kaka ndengo senga kiwane kokisa mapebongo na kombo na Yesu. Kombo na Yesu. OK, bien aimé to sukeli awa pona mokolo ya lelo. Bisika nyonso landa ki biso yeba ke ezala ki groupe d'intercession babuki bikeko. Babuki bikeko JBB en cycle siège social na biso jusque là ezali na avenue Kalembelembe numéro 72 dans la commune de Kinshasa en face de l'église à Seka Kalembelembe au monaka bureau ya babuki bikeko ezawan bakoma JBB eza ya kobunga te okomika na église otalika en face église bakoma JBB babuki bikeko okoya wana opose biso problème na yo papa na leka na prophétie tokoleki biso na prophétie papa na ngina mona pasteur François Mutombo voici l'homme
tokolekiso na pete okutani mpe na ye otenangi na mona le coordonnateur ya babuki bikeko en tout cas basujet na ngai ezokoma te okoyaka wana na biro eza mpo na yo ao prière en tout cas wana kutu kuna koloba te parce que eza mosala ntango tozolala tolala na yango tolamuka na yango nzambe apambola yo amen. Ok, bisi ko ozalaki vraiment tosambelaki kitoko mingi parce que osambelaki na équipe ya makasi lelo équipe ya makasi vraiment nazopambola équipe ya lelo po basambelaki mpo na yo mpe basambelaki elongo na yo mpe ndenge requête bakiko nzambe apambola Amen. mon frère Gilbert Longa nzambe apambola yo frère Joseph Kassomo nzambe apambola yo Amen. frère Marcel Mulonza nzambe apambola yo Amen. sœur Esther Mubonda nzambe apambola yo Amen. sœur Esther Masika Esther bazami bale nzambe apambola pe Esther Masika Amen. frère Patrick Kamba nzambe apambola yo Amen. frère Héritier Belenge nzambe apambola yo Amen. moto ya nzembo frère Daniel Malabu papa Daniel nzambe apambola pe yo yo pe moto osambelaki na biso nzambe apambola yo nzambe apambola basali na nzambe nyonso basambela na babuki bikeko mpe yo mwana na nzambe partout osambelaki na biso nzambe apambola yo tozoleka na communiqué na biso communiqué eza bo toza na kati ya 5 jours de prière na biso tokoclotire yango dimanche après premier culte oyo kozala na asekaka lembelembe nde tokoclotire yango ezala pe premier culte ebandaka de 8h esukaka na 12h nde tokoclotire service na biso ya 5 jours discipline ya lelo jeudi ezali liquide teti na lipapito oya osala mai na mai ya pamba ya ofele lelo toza tina lipa nde discipline ya lelo oyo ezalaki communiqué lelo na kilte oyo tozalaki nango nzambe apambola yo tolobi biro na biso eza ouvert de lundi à vendredi heure de 12h à 15h wana soki oye na biro okokuta ngai na fandi wana papa Ruben l'homme du pouvoir et coordonnateur ya babuki bikeko bisika nyonso olandaki biso tika nzambe apambola yo mpe nzambe apambola ndeko aza na technique kuna nzambe apambola yo mpe nazopesa banimero na biso soki oza na besoin ya kopose mpo na bapele yango 249 0001 ou bien komela biso na WhatsApp na biso 081 63 000 70. Tika bisika nyonso ozali Kristo Yesu apambola yo. Ciao.